Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas, Chronique Dynasty TV. Grand coucou à Christelle M, ma sœur et à Cathy, Billy Rose, Joël Ndelo, Babé Matundu, Ndegonangaoyo, Napeseta Mboti, Fistelle Magui avec Ndegonangaoyo, Dorothée Kinkela, en tout cas merci Kozalana Ponanga, merci avec na soutenir na soutien abino total na chronique Dynasty TV. Lelo nazolobela nanu avant kota na vidéo, je vais fona remercier acte ya humanisme oyo fali ya sali na Congo ko kende ko visiter ba orphelin ko partager avec eux. Ça c'est acte vraiment humanisme oyo na ko kolekisate. Je félicite l'artiste pour acte on a la générosité en tout cas avec peuple congolais. Tomona ki na ndeko na biso Inosbi na Aqua Splash sorti na ye concert na samedi qui a été vraiment très bien na ngina lobela pe fali pour pa concert na ye ya nini oyo. Ya bandal et puis na kosukisa na wera son na niveau ya Londres, mais comme l'histoire nous a toujours dit, l'histoire est teti et kotika la toujours teti mboka na yo propre fief na yo propre et place oyo kumisa ka chaque jour fali obeti concert ya pamba ezala ki pe dimanche. Na fief na yo trois choses: gratuité propre na territoire na yo et puis zala ki dimanche mkolo batu bazala kananda oza incapable ko tondi sa place wana et puis olingi na bete la yo maboko fali. Inosbi samedi le 26 eza ba evenement ya semaine yo. Malgré qu'on déstabilise, il a été déstabilisé. Bon, focalisé na ba concert na bango résultat automoni sur entrée à Inosbi impeccable, prestation à Inosbi très bien, façon de chanter à Inosbi en tout cas exceptionnel. Toyo automoni perebo entrée na ye spectacle na ye toujours communion avec la population avec les fans, musique ezalaki tellement bien. Natala qui concerne les banderiti souka, son prix dîner de dans azota la kaka, c'était bien. Bien que banda qui n'a retard, mais j'ai été quand même convaincu que Inosbi aza vraiment la population. Owana naza koloba, ezala qui paya, $5 paya. Inosbi a beti concert paya. Kura ezala ya kokatana, mais batu batika la kiwana na ba téléphone na bango, pona ko communier avec un musicien na bango. Fali pour passer tes musiciens ou as une expérience minée côté par concert pour banda musique avant Inosbi ou toi botam. Il a fait ce qu'il devrait faire. Na concert ou na attaquer Mbiaka, attaquer nini fief naie, yango de naza koloba ki a échoué puisque fief naio et puis concert ya pamba. Eza gratuit, eza teke ya kofuta, mais batu bayete parce que fali na soki tolobi stade de matière ezaki akufuta et puis atondi saki na nombre boza koloba ba 100,000 mais banda le wana gratuité na ngosika et puis stade ya muke men batu elinga kieza la scandale na pays elinga kieza la scandale na banda le wana. Mais comme batu baza komon batala ka nini statistique wana te batala ka moye baeba ka faso ko tala ya ko sala balasi ya makambu bakoloba bilobela ke plein na craque plein komona na nango parce que faire personne beta plein Inosbi personne beta plein to moni na nyoyo mutu nyoso soki ya beti na Congo lelo ko beta plein parce que ba batu baza na misala ko sala te baza okipe te baza libre et loko naza kolobela
capacité oyo toza komonela nango fali soki atondisaki stade de martyr wana na plus de 100,000 oyo stade oyo ya pas stade ya nini oyo ya bandale wana il fallait ebukana il fallait fali abuka yango parce que ezalaki akofuta ke baloba ke ba limiter nombre ezalaki akolimiter nombre te ezalaki kaka batunde bayete ngasika pourquoi batu bayaki te naza kopesa ba point de vie nanga selonga batu bayaki te pourquoi naza kopesa ngo selonga batu ba lembi na nini na monotonie ya fali batu baza deja kolemba na monotonie ya fali batu baza kolemba bazana eloko akoyekola epai ya fali te eloko ya sika eza te soki baye eloko fali asalaki lobby yango nde akosala lelo azam a créacaté créativité ezalaka te azalaka makambu oyo ekosala batu ouf azalaka yango te yango etikaka esalaka ke batu bakende penza te soto se référer sika na ba musicien tolobaka ba musicien ba spectacle tozo kaka exemple ya Wera po ye azana nu vivant Wera batu bakende na concert ne parce que bayebi ke lelo asalaki boye lobi kuna akomema stratégie mususu yango babengaka stratégie batu balembaka jamais kotala Wera batu balingaka toujours batala Wera parce que azana makambu eloko ya sika komema se botali pe na kideologie ya kilelo nazwa musicien na biso pe ya kilelo par exemple lokola Inos B se botali ba spectacle ya Inos B depuis ya bandi makambu ba concert public wana bokomkuta pe Inos B azana ba changement de fréquence na makambu na ye façon betela kibiso musique na mbujimai so botali yango ezalaki différent na façon betela kibiso musique na maniema façon betela kibiso musique na lemba so botali pe concert oyo différence munene façon inosbi aza comme ma musique aza na bato bakomi na posa ba banda kotala inosbi parce que aza na likambo ya sika komema inosbi aza na capacité aza na capacité ya improvisation oyo fali akoki kosala te fali ya improvisa keloko te ndenge ayaki ne ndenge akozonga apart autotune eloko ya improvisation eza te parce que eloko fali epupa improvisaka na miziki na ye ezalaka autotune mais sika eloko wana ebebiselaka ye miziki ebebiselaka ye pe mongongo mais kote mosusu bato lokola ba inosbi aza na kapasite ya improvisation aza na ba kreativité botala spectacle ya inosbi spectacle ya samedi eza spectacle ya ouf inosbi alakisi monde ke aza danger aza capable ya ko bouleverser ba donné na kilelo pendant que fali poupa aza kosemi bomana même chose même culture même façon de faire même chose chaque jour yango bozomo na pena ba nzembo ya fali eko ezalaka aiba ibaka ba rythme ba guitare ya accompagnement kote mingi na formule 7 aibi ba guitare ya Fabregas ba nzembo ebele ba nzi ya ba Fabregas ya kala yango nde beti ba bozoka ba rythme ya ba nzembo ya Fabregas ya kala ba rumba wana yango fali bazui ba chain na formule 7 mutu oyo aibi muziki aibi oyo ko discuter pe eza point de vie na ye mengana okende kuna na ko discuter na makambo wana te sika so totali pe kotoyo na niveau ya Londres Wera asali ba changement ya sale na ndenge ya kosakana te Wera soni falaki atondisa sale oyo sika asalaki finalement kende kobetela place wana efalaki etonda mais façon bazalaki kokomplike bato mpona makambo ya kikombata lelo batie awa na ntongo batie boye bashanje boye yango esali sale wana etonda te mai mpona koankourage kofelicite courage ya Werason malgré combat malgré batirayement Werason le sorti vainqueur asali moye nyonso abeta epui tomoni concert na ye bien que sale ezalaki ya niveau ya Wera ke mais Wera il fallait alakisa na monde ke akendeki il faut pe ahonore batu oyo basombaki ba billet mpona kotala ye il fallait pe asolola alakisa ke ce n'est pas la salle qui joue c'est la personne qui joue ata soki bapesi esale ya malonga te soki aza capable ya koproduire ya koyemba banzembo na ye na bakondition ya bien akoya wana nde tomonaka grandeur ya mobali l'homme eza mutu oyo aza kobrise ba obstacle mutu oyo aza kokima ba obstacle azalaka mobali te malgré ba difficulté oyo Wera akutani nango na Londres kuna ba difficulté ba combattant ya ba na ba campagne ya masonge nyonso ezali kotambola na kati
mais wera il sait il sait abimisi mutu pena na ndenge ya bien na ndenge ya ki ya bato ba vrai guerrier à la kisi na monde que malgré ba obstacle il est capable ya osala likambo na semaine opena weekend to moni ba activité le kaki mingi mais eloko na zoka moi faire gola déjà le baki a ko beta pe le 27 to yoki ba communicateur ne ba loba lo baki mingi mais malheureusement que na ki lelo soki communication comme ko kene na ndenge ya lukuta et ko bebi c'est l'affaire gola susu makambu parce que na meni choyo ata soki faire a betite a che calendrier te bazolo bela kaka ye il a il de la chance ya ko maintenir un conseil à martyr balo belango pendant longtemps yango neza ko sala pesi ka fe force ya faire gola mais ba o baza ko ya na lukuta na ono ya faire gola boke ba poske boko risque ko bebi sa makambu ebele parce que lukuta mengi yango eza ko bo mafali so bo même lukuta n'est pas à faire et ko risque ko sala makambu bien te ona lobaki te gilmas toujours ba realité oyo ba tebele balo belaka binote a plus.